nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango oyo bosabone na Achille Nzita TV. Bosabone na Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Achille Nzita TV. Zamba pa mole bino. Kedi Larry, les murs ont les oreilles mais Larry a une bouche. Monoko ya balabala ndé population. Émission Lelo saison 4 toujours continuer dossier ya coronavirus. Confinement yangoyo basengi motono safana na ndaku nous sensibilisons la population ya kosokola maboko. Nous sensibilisons la population pour éviter contact à tout moment, respecter distance, 1 mètre de basengi, respecter distance sanitaire, ce qu'on a maboko, éviter de simba simba, éviter que simba longi, éviter que simba misu, éviter que simba matoi kasi. Tokobandango te sans que ça ba merci na ba nombreux téléspectateurs. Oyo ba fani na bandako, oyo baza bipai na bipai, baza kolanda biso. Tikanga natanga tabandeko ndambo batala kabiso staff sambolonga na kauka na entrée kauka wana bazé belé bazolanda télévision bana commune à Kinshasa bozé belé pa Patrick Boukassa bana plateau bana Kabamba salon les bourgeois bozé belé tikanga na immeuble somib na ville immeuble wana na otala ba agent sécurité ba TV wana bazolanda biso champion Kabala Joe na ngiringiri maître Igo na Bumbu agent Flori Makaza Nangalie mawana bandeko bazala ke belé bazolanda biso kasi dossier lelo tozo continuer dossier coronavirus basengi mono safana na ndako confinement tozo continuer sensibilisation kasi population zolo banini na décision mokonza mboka zwi po balo bana batu bafana na ndako ndeto kiti lelo na mabele to tuna population balobi bafana na ndako balobi batu babimate population zolo banini ndeto kotambola to tuna Papa, Tobo ité, ils ont pour la protection de biso. Mais, bah réserver ni pour la peuple. Oh, parce que ça va pas vendre dans Babylone, on est saison mata de plus en plus de jour au jour. Tous la moura, ils ont mata. Tout ça c'est un problème moko. La police va tini ba surveiller biso. Est-ce que va passer par protection? Oh, on peut pas surveiller biso. Oh, pour par moment baza mendi boy. Tant on kanga mutu, so y a pesa mutu. Donc, makambalo ça là, on dirait bazo raisonner, bazo ma raisonnement là, on va faire ça on laisse. Avant de passer la condition, on va passer bateau. Ils n'ont pas si trop. Oh, puis il y a Simbaté. Tout ça passe. Ndeli comme tu connais les policiers, ils vont avoir un jeep. Modèle, ils vont faire est-ce que ils vont avoir contact, confinement, puis ils vont avoir Kabolango. Bandeko, ils vont avoir cachot. Les gens cachot, c'est que nous avons dit corona. À Kabolango, ah, ndegombote. Mbote papa. Dossier ya coronavirus, balobi, nous avons fait un ndak. Yo le bini pour nous. Bon, pour l'anga, ils ont ma bête, mais le problème est que nous avons pour refaire non, mais nous avons tous les Kinshasa, tu verras la taux du jour. La plupart des gens vont la taux du jour à Kinshasa. Le lendemain, le vendredi. Alors, nous avons le samedi, peut-être, nous avons mais le lot, et ça, on va marcher sur le bâtiment, même si on va pas habiter. Tu reviens la 4 jours à Pessi. Nous avons pour l'anga na luba na utata le lo landa utele lo oh ne atelo landa wa ti so me ke dala to zo ngalo ya siga so zo to ma to sande o na se ka ke balu ke so solution bien so va pesa so ba bilo ko comme ça va la to du jour na isa la plupart va to du jour so buto li ate ala pas o nga za ngo ya ngwa ndebe population zo lo ba mituna ngai biano ya bango tozo tuna population awa balobi bavanda na ndaku batu bako vivre ndenge nini batu bako lia ndenge nini ndebongo dossier ya lelo tozoloba tozotambola population yebisa biso confinement oyo akobika nango ndenge nini dossier ya corona population kinoza vivaka na taux du jour azwi lelo nde ale toza na culture ya banque te ya épargne toza na culture ya kobombaka baprovision na ndako te kaka bino bakonzi kasi lelo tokiti na mabele to na population a bopekisi bango babima libanda bavanda na ndaku tokoliana to tokokufa likolo ya nzala to tokokufa na coronavirus papa mbote dossier ya coronavirus balobi batu bavanda na ndaku tala lobi samedi dimanche lundi si mardi batu bavanda na ndaku bino bakinwa bolobi nini na dossier oyo ba décision bakonzi bazwi na dossier oyo bakonzi bazwi pour ngai zolakisa ke bakonzi banso bakambi mboka oyo basali eloko moko te olobi
bakonzi banso bakambi mboka oyo basali eloko moko te. Bakonzi bango nyonso basali eloko moko te. Pourquoi? Omoni lelo tozopesa ba comparaison ya bamboka esusu ke kuna bango bazali boye po batongaki bakanisaki ke lobi pasi moko ekoya maladie moko ekoya nzala moko ekoya tika tosala boye tobongisa eloko songolo awa bakonzi banso baleki awa Mobutu atiki mama yemo loba nanga hôpital monene mosusu batongi awa na mboka oyo eza wapi namonaka oyo bapakola couleur na en face à Kankokolo. Merci wana batonga te baréflexiona basinois nde baye kotiela bino hôpital à 7 clinique universitaire bakuti yango kokuta babelge bato batongaki yango lelo maladie eye na mboka tofanda na ndako tokofanda na ndako kisi ezali te nzala epai hôpital mpe ezali te tokosala nini bango nde bapesa biso biyano na mituno oyo biso tozotuna bango population etuni awa bokovanda na ndako bokosala nini 4 jours tofandi na ndako tobimi soki mardi soki mercredi tokobima na mbongo nini na makasi nini na libumu nini oyo biso tokobima na nzela libumu eza na nzala babila ventre affamé na point d'oreille edi badécision bazozwa wana ntango eloko eza na libumu te ntina te eza na ntina mpo tozomibatela ngai moko ndenge nafandi ya nazoloba awa nazomibatela mpo nakima maladi mais soki nazali na nzala na libumu maladi wana ezali kotambola na mopepe soki na respire kaka ndenge tozosolola na yo awa sinazwi maladi mpo libumu ekuti eloko te ekuti eloko te na libumu mais soki libumu yali omoni ke naza na mwa banticorps eza kobatela mpe eza kobomba nzoto. Caméra na ngai ekotaka bato na bureau ya bakonzi na ngina kocho na bureau président de la République oza na makanisi malamu okoki proposer président nini na situation ekomeli biso na mboka lobela président nalingi na proposer ye eloko moko na chef de l'État toza na esprit moko na ye po tolingi ye mais il y a un sérieux problème tomoni na mboka oyo mokonzi Antoine Félix Tshisekedi yoka biso okomona loso euti na lufu balingi bakoteka ngo na $12 bato oyo bazalaki kokamba mboka oyo baboyi loso ya $12 ekota na mboka oyo mpo bango bazala baintérêt quelque part fungola bisika oyo peuple akoki kozwa kolia eloko ya liboso eza social molia otie classe ofele oui bana bakokende kelasi mais bakokende na nzala te esengeli na bana balia loso na bapays voisins semoule na bapays voisins eza na ba $2.4 na Namibie na baafrique du sud ezwa na bacontener ezokota par lufu mais gouvernement koosala mpe mosala wana te ya kolesa population sukali ezouta na lufu awa okomona sakombi ya lufu 450 francs oyo ya biso awa 600 francs mais bato bazokanga kuna baboyi loso wana sukali wana ekota mpo bango baza na baintérêt na babiloko na bango ezali na kotanga nkombo basociété te fungola miso bongisa social soki eloko moko ezali kuna ya moins cher tika yango ekota inonde mboka population alia afanda kimia maladi yango eye batonga hôpital te nazoloba vérité à part Mobutu atikaki mama yemo bango 50aire batie langi batiki eloko te clinique universitaire babelge bato batonga lelo docteur Muyembe avec tout le respect olobi na biso bato monga fula bato ya kisenso toke na clinique universitaire soki tozali mokama tokokota kuna ndenge nini bomeka kosalisa biso président de la République na koti na ndako na yo eza mpona kosenga yo le peuple d'abord na kanisi na suki wana nde bongo population azoloba awa bino nyonso bokobima te tosengi bino bacortège na bino minene wana ekebima su te bokangisela biso carburant wana bopesa bachauffeur transport ekita nde mposa population azosenga kasi mituna ya ngai population azoloba kongola vivaka na taux du jour soki abimi aki ateki lipa na ye ateki matembele azwi ndamu ye paso mipondu madeso ya kodisa bana na ndako ntango yo lobi biso tofanda 4 jours na bandako eza l'idée bien mpo na maladi ezo se propager à partir ya mopepe mais biso soki tobimi te tokolia nini na bandako na ndako mpe mopepe koki kokota soki ekuti libumu lelo bakolia te seke maladi ekokota ntina na mopepe toza exemple lelo bazofuta bafonctionnaire papa gouverneur tamona na babanke bino bobi maladi eza na Kinshasa
ceux qui ne va pas connaître bato akangami kanga pe na kolela mbongo malade ne kokota te bozo protéger les populations te bino mo bozo se protéger mais biso population bozo protéger biso de eloko moko te papa yango na sepeli na ina contribuer moi mon cœur nga na zalango pour la président de la République papa toza simana yo mais tozo mona ba décision biso komi ko kozwa eza pour na biso sous population te okomi ko ba décision pour na bino ba kondi pour biso population docteur Muyembe lobi bien mais kinini obobaki so kinini so kinini chloroquine nango papa eza wapi tina lo tozo zelango batu bakomi ko oh non kosu okende place mo bo te yo zela pembeni te zela toloba pardon kosu nyonso eza coronavirus te tobela ba grippe na mboko tobela ba kosu na mboko kasi nde lelo soko okomi komona ba symptômes ya mwa malade ebele kosu fièvre mwa mutu pasi wana benga nde numéro bapesi maloba na mboka ayo nalobi kosu fièvre typhoïde mpe ezali malaria mpe ezali mutu mpe asaka bafaute fièvre ezalaka nango tomesa nango na mboko na bangungi oyo na bangungi toza nango epuis hygiène mupepe wana bozo bakoka virus ezaka soki okutisali te nakoki kosukula maboko ata 10 fois mais environnement na nga swasi nafandi so eza propre te nakozwa kaka maladi mpo nakende ebele te en tout cas na suki yawo merci beaucoup nde bongo population azoloba tozo sensibiliser bino sokola maboko place ozali soki osokoli maboko na savon éviter kosimbela onima moko koloba likambo papa ngai vraiment naza na likambo ya koloba loba mama oui nde na kote ya mibeko mpe tolandi na biso ke tokobana kosokolaka maboko mais soki totali nanu RDC ndenge oyo mpasi eza na RDC biso bamama oyo totekaka baproduit mpona lesa bana sikoyo nakomi kovanda na ndako na bana nayebi te na 4 jours wana nakolesa bana nini me tondimi na biso komi yo ya titi ozwi mesure ozwi biso yango wana likambo te papa tondimi me yebaka na yo bibembe mpe kokoma ebele atako yo ozali koloba ke virus bibembe na ngambo ya maladi te na ngambo maladi te na ngambo nzala papa na ngambo maladi te me na ngambo nzala po mwana kosala 2 jours asupporte bongo ya 3e jour acholi mwana okoka lisusu te ngai mama nakomi kotala kote mwana azokata motema likolo nzala na 4 jours wana mpona lukaka tous les jours mpona sombela bana loso obieli pa mais sikoyo oyo ekomi 4 jours nakangami pondu combien nakoki kobomba na ndako mpona lesa bana ngai nazoteka sikoyo soki nake koteka soki mwa mopiko pondu na ye nakotikala kosomba moloso na mwa mafuta naye kotiela bana l'essentiel bambela mai balala mais sikoyo tokomi ya kokangama na kati ya ndako papa tondimi na biso oui olobi ke virus ezali mpona koprotege biso toboyi te mais protection wana yo osaleli biso yebake biso tovivraka na to du jour oke koteka molipa osombeli bana loso oye kotia na jour moto yebi te ye leta akobanda kotambolaka na bandako oye kopesaka biso mwa quelque chose mpona tolia na bana mpe tokoselela kaka sikosuka sanza nga nafutelaka ngai mobali akufa nga naza veve ndako bakondima eske ndako bato bakondima ke suka sanza nga nafuta ndako te akotala bafazere ebele ya bamama na bana bakozala na balabala mpo bakolo lopango bakondima te tovanda na balopango na bango sans paiement donc ntango bakobimisa ngai yo papa ntango koleka tikala kolokota biso kende kotia biso soki lopango nini okende kobomisela biso mpona koankadre biso na virus ekasi papa coronavirus baproblème ekomi ebele malgré oyo na makambo na yo epesi basolution na makambo papi ezotambolaka na maboko bato ya résidence mpe bapapi mpe ezotambolaka na maboko siko tokozwa mbongo wana oyo tokopesa bango bapapa bavandi na bandako bazosala lisusu te baplace balupelaka mbongo nyonso etangami sikoyo ya résidence mpo otokuna bango leta ozwi bango en charge bazokende kotikelaka bango biloko na bandako abongo biso kutu bango kutu barégi na baoyo na baslel bazotambolaka mpona topesa bambongo bakuro na ya mai sikoyo tokozwa yango wapi papa leta talela biso likambo wana na suki wana merci beaucoup nde bongo population ezoloba kasi tosengi bino bandeko ya régie deso s'il vous plaît bozosenga biso tosokolaka maboko mais tokosokola maboko na mai nini bakosokola maboko na soyi bakosokola maboko na zelo to na mai régie deso
pesa bandeko mai bandeko makala bandeko bumbu selembau bandeko mokali bandeko kota rigini bazobenga mai ezobima te bakosokola maboko na nini soki bino bolingi malade yango esila population ezolela régime ezopesa mai tv eza radio te tozotambola tolanda population alobi nini mpona makambo ya coronavirus confinement mutu nyonso afanda na ndako kata dossier ya coronavirus confinement babi mo nyonso afanda na ndako lelo tokota mpe na bandako tokuti ndeko na kati ya mosu dans une semaine bobomba biloko ya kolia po tokozala na 2 semaines ou 3 semaines ya confinement. Vous comprenez? Ok. Ils ont stratégie moko madame omoni ko kamamboka esengaka il faut kozala na batu moko bazopesa ba conseil malamu pe na ba stratégie. Vous comprenez? Ba biloko eza ba stratégie ko ko. Engwe ba gouverneur azana batu bien te tout autour na ye. Namoni ba stratégie malamu bazate. Biloko esenga stratégie. Président Kabila a raison azaka na 15 collaborateurs te. Esenga stratégie donc au lobby et jour moko bozui maman décision. Tala rande biso to vivant. Culture la prévention ezate. Donc, ils ont marre. Or, ce qui a le bac qui a déjà avant que non, une semaine, bon milling là, 3 semaines, il y a confinement. Donc, il a déjà se préparer déjà en conséquence. Au lieu de ça, 4 jours, Bovani Nandagu, 2 jours, Bobimi. Et bon, au 3e jour, on attend Bobimi. Et puis, le motoré, on a un balabal. Donc, ce qui est un peu malade, on a un attend. Or, ce qui a le bac qui est une semaine, pour se préparer, 2 semaines, Bovani Nandagu, et les gens mieux. Makambo esenga stratégie o nyonso na zalaki na mpona koloba yango na idée eza nango mabe po vome kutokufa ta na nzala ki kokufa na maladie oyo ezo troubler mokili mais ici ekoyi déjà tokosala obone on respecter kaka oyo alobi. Merci beaucoup. Ndebongo population nzoloba totuna pe bandeko mosusu tokota ba mapango mosusu totuna bango dossier ya coronavirus confinement oyo Congola Kosuka Boni à vivre en taux du jour. À suivre. Mbote maman. Mbote papa. Namoni ovandi tout nananu dossier ya confinement par rapport à coronavirus balobi maladie na mboka mutu no savanda na ndako abimate 4 jours yo lobi ni pona dossier. Papa. Olobi bikutu bien olobi namoni yo vandi so na vandi boy sinzala. Souci le kingai balobi 4 jours. Et loko nano olia ezate. Crise yango ezana mboka. Kolia pass koteka ezate bazando ezate. Bon toujours mona pass kolala na nzala mais 4 jours toko sala ndenge nini na kati ya bandako tozo bimate tozo tambola te. To boyi te eza pona ko protéger biso mais nzala oyo tozana ngo. Tozana libanda kotambola nzala ezali mais na 4 jours mais eza po bato bakufa bana bakufa na banzala omeli kama ibo omeli obiki jamais bon na 4 jours bakokaki koloba so balobi ata jour moko problème eza te po mokolo moko ekolaka nyama te mais 4 jours après ça bobimi 2 jours bozongi lisusu 4 jours eza kokufa eza kokufa moyen toloba eza te papa donc mayele suki kaka tokoloba ndeni banzala yango tozaka na nzala bandakala crise ezaka nango ya bandakala mais tobakisi sikoyo 8 jours na eza liwa moyen koloba eza te tokoloba nini yango tolembi déjà banzoto elembi tokende otuna nani tokoyebisa nani eza bien mpona protéger biso mais nzala toza na bambongo te mpo bazando eza te se mikangela tosali soki 2 semaines moto akibimaka oteka te nini te me ebakisami lisusu tosala ndenge nini na minute nde bongo population ezoloba basala ndenge nini bino bakonzi ya mboka bino bato boza na badécision bomeka korefléchir sur libumu ya population awa olobi na population afanda na ndako opesi ye nini bino bozwi bajipe ya sika basapato ya sika bacostume ya sika bobandelango misala kasi à part moustiquaire ya ofele bokabola ya population bopesi bango nini population azolela soki akufi na corona te akokufa nde na nzala tozotambola totuna population baloba dossier ya coronavirus ezosala pasi bazomibatela na maladi kasi nzala nde ezali
Maître, bonjour. Bonjour mon frère. Tu es en plein Moussala. Oui. Coronavirus est balobi topé matofana na banda ku yo lobi ni pona dossier. Oui, effectivement, un message na to sepeli nango parce que santé ezaka na mutuya na prité ne balobaka na lopoto. Alors tant ba konzi ba ko ici, ezali pona intérêt na biso parce que ceux qui nazo bela et qui na ko zo makasa ya sa musala te. Alors tozo senga na ba konzi biso to yami message na esengo. Mais il faut bango pe ba prévoir quelque chose au ko sala ke ata to fani na banda ko to yeba ke famille ba ko sala bien protégée. Moi quelque chose à coller parce que n'est na sali boy na pourquoi na memeli madame na bana quelque chose bali mais ceux qui na yete na fandi to ko supporter na biso parce que to ça peut ba carême na ndenge ya prière to beta ka pe ba 2 ka 5 jours to zo bonde da kaka mais ndenge ba konzi ba sali to zo senga siko na bango parce que bango ba zo ka salaire na salaire na bango wana ba diviser ne fisque 50% siko 50 ba rassembler fond pour la population. Chaque commune, chaque quartier, basa recensement avec autant de mapang, autant de nini, bako soma babiloko, baso ma peuple nandinga on est ça bien. Pour message biso tout au respectango, nandinga ke malade wana ke ne musika, wana les malades na bisoté. Bisoto message na bisoko bima chaque jour, mais tout ça un système propre. To sokoli maboko pour ko éviter ngo mais to kozana bandako to respecter mais bango pe bakanisa biso ke na 4 jours ba lobito za na parler ba revoir quelque chose pour na biso yango to sepe na message fachi aumele na ye parce que ça souci à peuple congolais et puis tozo nazo lancer message na ba opposant soi-disant opposant na monsieur Fayulu monsieur Katumbi monsieur Muzitu monsieur Mbemba bambongo bobimisaka ko somba ka ba boy yango boko somba peuple pour na peuple c'est ça l'idée ba ko soutenir population. Oui parce que lobby na 2023 bako za posa banani ya population soki biso peuple tozate élection ko za mboko bako pesa ba candidature na bango ne pas banani il faut basangisa ba fond ba pesa ngona chef de l'état avec contribution ya biso attaquer ba opposant yango yo et ba examana o ya gouvernement basunga peuple na biso parce que sans peuple mboka ezate message nanga yango na lancé en tout cas balandanga monsieur Fayulu esika zali na muzito bisika bazali mama tata ponye ba rais d'abord maman Olive Lembe kambongo bimisaka ka pona bibembe mais na minute oyo hein soki nde esika tokoyeba ke banali basana bolingo peuple congolais bosangana bosangisa bozala ba fond bozala ba mbongo biso peuple tozana le côté mais bino ba conseiller biso bo travailler ka 18 ans bozala ba mbongo ebele bokoki kosomba ba provision pour éviter le peuple congolais ekozala lukungu eta nzambe pe bino pe bokoumela bolingo ya biso yango wana basali bango tokosepela. Merci. Awa bolukeli batu makambo batu bafana na bandaku dossier tochoka mopiku ya pondo komi 7000 TV za radio to komona image mopiku ya pondo 7000 congolais tokoliana. Comme vous disiez, non, c'est pas normal, il faut dénoncer. Quand les commis. Maman, 7 000. C'est que tu c'est que ma maman dit que tu pour te repromettre le problème. Attends, pour 7 000. Comment on a la race c'est 1 000 fois? Bongo matembele. Dans le bureau, on a des décisions, on Congolais, on souffrir. Yoka, c'est moi les aguilles de combien? De 27 000 euros. Si quoi? Na tout ni prix à l'objet en 45, non pas seulement au 55, ennemi à Congolais, Congolais yemoko. Mupiko pondo komi 10 000, maman moko atie 7 000, babi écoute atie bien. C'est mon avantage qu'on coûte 55 000 euros na 25 000. Yango Congolais milinga raté pour la mine. Olobi lobi talaki biso na zandu. Ok, lelo to na wenze na yo. Puata likambo yo ko puata. Likambo so sala biso kosi. Yo tu na mikili ya poto. Bakani bango kase salate. Sango salate misale salate mais baso tiki bango biloko.
na bandako na biso tozoyoka bakozwa mbongo na maladi eza bénéfice na biso eza nini bakozwa mbongo na maladi oyo nde tozoyoka bakovomela nango na biso bénéfice na biso eza nini na mbongo wana po tozalaka na badiama tozalaka na baor tozalaka na bakufi ti tozakoma bajoko bongo waya nini tere nini tokozwa ya biso nini bazokotika biso bandako bazoprive biso nazokoca na biro ya président lobela président ya république na madame na ye batala biso likambo bafond de risque bongo biso tokotela ndako boni bana biso bakolia tokolala nzala il fallait jouer biso solution ndenge boni bongo oya kotika chaque ndako mwa lipe mwa sukali mwa lolo azokanga biso tokosukala bato mbongo badepute bazokosoma baprovision bato mbongo bazosoma baprovision na mituka na bango population azoloba mokonzi ya mboka bato ya mbongo bakosala baprovision bango bakosala provision na mbongo nini population azolela bokozwa mbongo likolo ya corona bango bino nyonso bato nyonso oyo bazali kolanda biso ezala awa ezali banda ya mboka chaîne na bino yango oyo bosabone na Achille Nzita TV bosabone na Achille Nzita TV Achille Nzita TV Achille Nzita TV Zamba pamoja bino